Et ngai jamais moi si akubala nga na poto na évité. Pour quant à moi, c'est la honte. Pe maman mou, la jeune fille hein, ça se comprend. Génération na nga mais ba maman mukolo wana. Eza bien tenga bengo ba yuma. Tolandaka bango te kaka pona mbongo, to pona amema opoto. Topona somilungu tuka topona nda te tolanda bonga pe pona bolingo nde tolandaka basi nyonso tolingaka eza kaka bolingo ba intérêt ya kana sima non t'as l'avenir nanga maman wana eza kwa la différence ya ba o ya ba la miki ozomona nana ya mama wana différence ya moni to tene sko la différence ya bisanga nakolingana ma eza lokwa na bana mama oya botinga namona bolumbu ya mama na ngai même bible pekisi yango bolumbu ya mama na nga abotinga nakino mona bolumbu na ye wana eza malédiction ba basala bongo baza sous malédiction mama eza soni ko ka jeune garçon munene lokola masana nga artiste pe aki raisonner lokwa moi muke moko ba ibolo bate c'est la honte car ndé mo lobi. Mbote balandia HD la Congolaise TV mbote tozana esengolelo parce que toyeli bino émission ya sika ya débat na kombo ya toloba na vérité na kopesa mbote la ngai nanu mingi na Espérance Bongo esika azwami na pesi mbote la ngai na Jean-Jacques Diabelo na pesi mbote la ngai na Tony le Prince en tout cas na lingi bino mingi. Lelo tozolobela likambu ya ba comédien bande ko na biso mibali ba komi vraiment na ebité to benga ngonini ba gigolo moko dans eleki niveau la façon moko to ebité ce qui to lobela ngo vraiment la façon ni po ba to comprendre biso yango wana sujet na biso ya mokolo ya lelo na kanisa toza bande ko na biso mibali bazali na plateau. Bango moko baza présent pour se présenter. Toko banda na mutu azali na gauche nanga. Papa okoki ko se présenter kombo na yo nani, au joueur na groupe nini, ainsi de suite. Bon, mbote nanu na ba bandeko nyonso bazolanda biso. Mbote na bino nyonso bana monde entier. Bon, ngai kombo na ngai elongi ya Jésus. Nazali artiste et comédien. Nazali naza artiste ya le groupe Les As du Volcan. Et puis Ramsès, président Ramsès et Combo. Na pesi bambote seke zali, na bana nyonso landa kuna mère na parler, na pesi moi bambote belé vraiment. Donc c'est ça. Merci ndeko na biso elongi ya Jésus. Na kanisa boyo qui est bien le bien azali comédien ya groupe Les Volcans et pas ya président Ramsès. Alors ngape na pesi mbote ya yo papa na musika. Na droite nanga tozana papa na biso mususu ye moko paza présent pour na ko se présenter. Papa kombo na onani? Maman merci mbote non na ba fanatique nyoso. Ba ba ebinga na ba ope ba ebinga te. Nga komo na ngai Gelor mais ba benga na scène cardinal. Na zape kaka na kati ya groupe Volcan, il y a président Ramsès. On est ensemble, il y a pas de souci, c'est bon. Merci Nandeko Nabiso Cardinal puis na elongi ya Jésus. Si je n'absous à mon collègue l'autre zolobela vraiment ba comédien o baza ba gigolo ndenge na lobaki liboso. Jésus na kobanda non na yo. O meka ko répondre ngana no na ba question parce que ekomi ko sala passe. Tozo mona ba ninga basi ba mama pe bazoluka ba jeune fille te mingi ezaka ba mama oyo aza âge na ete oyo ezaki mama oyo akoki kobota ye mais kana nkopesa nga réponse pe bandeko na biso bakozala na besoin bazwa pe biyano ekouta epa na bino parce que boza ba comédien ezosala nde epa na bino na kati ya monde na bino nga nayebi te soki ekomi société moko to compagnie moko bafungoli ya bagigolo eloko nini ezosala bino bokóma na baniveau wana
o meka ko betela biso pe na no parcours na yo. Après o pesa biso réponse. Bon, maman Inès, premièrement, nous merci pour la considération de nous considérer nga o yambinga une émission na yo. Bon, nga yi elongia Jésus nazali mwana ya fait des fins bon papa Mars Kadiombo yamba paix à son âme et Kazali molimo na epe manakimia yenda zwa kinga mukie a formé nga lelo so na benga mi comédien artiste ezali parce que yazali le rôle à papa na ngai yemta salinga lelo na koma mutu boy nzambe na sala mutu asala ngai mais yenda pesinga maele ya art donc naza formé papa Mars Kadiombo na vane papa Mars Kadiombo plus de 8 ans plus de 8 ans 9 ans ou 10 ans boy donc papa est ko na monaki na komi na nga responsable ne baba l'homme quittera na bina longwa ye papa nde na yiko meka nga moko ko fonctionner bon et puis ça quitter nde na yiko kuta na président Ramsès abengi nga yebisinga te yakato sala na yo tant na longwa ki abenga nga wana papa Mars Kadiombo zaki non en vie mais nde na sasko na papa Mars Kadiombo na pardon na zana président Ramsès en tout cas plus de na koloba to la na 5 ans yango na zana pa président Ramsès donc makambo bien ezali donc soki nazali vraiment lelo boy papa Ramsès abakisi ebele lisusu un plus na kati ya vie artistique nanga donc nazali dans les volcans et pas président Mars Kadiombo et pas président Ramsès Ekombo donc tous les grands Nabiso TV chaîne locale Nabiso TV donc chaque mardi et en plus naza partout na net na réseaux sociaux naza na HD la congolaise so tali boromo nanga na le kapé na volcanique TV donc tozawana ba gag ba film ebele so ngone surtout HD la congolaise parce to leka donc tozawana ba film nanga nyonso ezawana donc toza vraiment tozali nazali et en plus likamutu ninga ya que ba jeune oyo biso ba jeune garçon ba jeune artiste otoye lelo to molinga ba mama mikolo maman nanga c'est la honte hein. C'est la honte ba o ba sala mamba bongo to boite bolingo soki bolingani na ndinga solo ça va mais biso to sala ngona ndinga intérêt na ndinga ya mabe et belé pe ba ina ar biso to ba ne ba aro to yaki ngona ambition pour na sala musala linga mais belé ba ina aro na mibali na ya basi ba ye po intérêt mo quelconque aya ko luka moi si ya poto moi si ya poto pour sala ye to moi mona na danger ba mona boy bon donc ngala ko bengo baza ba yuma po bibilobi l'homme quittera a rolongwe pa boti na ye o kende ko luka ya ye molongani engai jamais moi si ya ko balanga na poto na ebité pour quant à moi c'est la honte pe maman mo la belle jeune fille hein ça se comprend génération nga mais ba maman mukolo wana eza bien tenga bengo ba yuma bato baza désespéré na vie ba oyebetelo sala nde ba osa bongo nga quant à moi naza contre yango bolingo to boyite bien sûr mais na maman mukolo le plus âgé que nga wana eza lisuma libabe baba osa bongo baba yuma elobi nga ba yuma yango wana ka to donc ona rolo ba yango wana ba yuma ba désespéré. OK, merci vraiment Nandeko na biso Jésus na kanisa boyo ki ba réponse na ye wana ezali oyo ye azaki nango mais to yebite et pas ya ndeko na biso cardinal est-ce que yé pas au penser ndenge moko na Josna na elonga Jésus to yebite aza ndenge mona nga po pas za jeune rwanga donc il faut la même morale nanga donc c'est ça ah eza batata hein? Bon cardinal okoki ko répondre na kanso okoki déjà question nga la poser que pas ya elonga Jésus o meka ko répondre nga eloko nini ezo pousser bino o ezo pousser bino ba comédien on a beta vraiment c'était makasi na ba comédien bo komi ba gigolo na façon moko impossible mais quand on ko répondre biso ce que zanini ça la bino maman Inès merci mais ngape no linga pe ngape na beta parcours na ngaiti nako bana nango te eza problème te parce que na ebio maman Inès présenter émission bien merci émission bien mais ce qui n'est pas tout le monde oh ya le binga na sala ngala ko sala te pour na sentiment na ngala ndo ya le binga na sala même pas OK ngako pour ngala opesa na parcours na ngate ngala minute na za na volcan hein pour kanda déjà la qui sur la bi na ba opesa parcours zo mulaina na volcan pas président Ramsès ba wana nyoso eza nonte mama
Et ça soni ko ka jeune garçon munene lokola mastananga artiste pe a qui raisonner lokwa moi muke moko boyebo lobate. C'est la honte ka ndé mo lobi. Ina ebité. Maman ozobenga mama wana. Aza papa toi za mwasi. Première question. Soka za mwasi. Asala mi po olinga. Ovana na osane pe foyer osane pas venir. Maman ozobenga mama na lelo ozobenga mama. So ozana mama na ndako muto obokola muto olieso muto opeso nyoso obengena ni mama bonzelo na bolingo na na préférence na mama ndé changer longoli mama comme si eza entité kolinga mama ponanga cardinal pardon donc pour na cardinal ngala confirmer que aza d'accord yuma aza d'accord ya obimana ena ba mama siko tombolanda ka bangwana ezaka pour na sentiment ya nzoto ou bien pour apesa yo mbongo ou bien pour selo quelque chose moko bo reva bana kala ozo kokate donc faut zwa ka réponse c'est pas mama wana mama Inès na ese ko na sepela no parce que ozaloko ba misusu te on va différente na biso boy landa réponse na bien ezaka po na yo te na bato ba olanda biso ba comprendre lo na oloba même master za mpanzi pa yo ke lo na oloba tolandaka bango te kaka pona mbongo to pona amema opoto to pona somilungu tuka to pona ndaku te tolanda bango ape pona bolingo nde tolandaka basi nyonso tolingaka eza kaka bolingo ba intérêt ya kana sima ozo ko bona bité bon o moto ngolo babongo ezo sanga pasi pourquoi na otala mwana mai na ngai aza artiste mais aza artiste aveuglé non parce que lelo oyo masalanga zela yo pe ba yelo mikolo ba mama ne sakabola bien oyoka toza vision mon côté elongia Jésus na kansende toza na deka nga zala na katikati to ana deka pour la ngasko la mitu na bengo ndie toza côté ya Satan na côté nzambe bongo alors et pas cardinal aza d'accord mais Jésus azobo yango bino mo boté la problème pour ngana na problème te bango nde bazo pesa nga ba réponse po bino pe bozo oya bino mamani avec tout le respect que je vous dois ngai ne na zaboye jeune loi nga nakolingana ma eza loi na mama oya botinga namona bolumbu ya mama na ngai même bible pekisi yango bolumbu ya mama na nga abotinga nakino mona bolumbu na ye wana eza malédiction ba basala bongo baza sous malédiction ba jeune fille bazate mama ina sunganga pardon pelo toyokana yokelo kalobi eza malédiction amona bolumbu ya mama na ye bongo ya mwana bato ya mwasi ya mukio abalite azomona bolumbu ne wana eza papa diction au moins bilo musu tozo se contredire biso moko ozomona c'est simple atika ne sentiment au moins azolo ba amona ces missions ozo comprendre na kuzu toyeba na bakula to kutanaka ozo comprendre bato ba bokola c'est ça ka ba mère wana ozo comprendre ana mone comme ko vision yo faut la vision maman mukolo obima na ye ba basa bon mama ine toza toyebi ba toza ba masebele balinga ba mama nde to ba mikolo toza ba collègue belé balinga mikolo wana alinga pona intérêt poza mukanda poza jean poza azo téléphone iPhone poza nini et après mama ine yoka lepso c'est simple pardon to sungana to te abatu cardinal s'il te plaît to sungana on répondre nga to sungana na molo njezo yinda toyokana awa eza likambo ya question réponse bobebana te boza ba comédien nga nalingi to répondre bandeko na biso ba comédien po nga mpe na mikotisika mpona na kati ya ba comédien mibale to répondre bango mama merci sunganga ce qu'on va répondre na po nga defana loba mama na libibo parce que là au moins ngaki mangai hein même nzambe alinga biso na intérêt ozo comprendre na ndenge ni na intérêt parce que to salela et surtout salela olinga biso ozo comprendre atindi biso la mission to salela même ata lelo soko moni o retarder liwa pour ça la pour to changer to bongwana ozo comprendre mais lelo sikoyo eloko ni na mukile sala massa intérêt soko liba mama na tozo linga bango pona ba intérêt ba mbongo bani mais c'est normal pona ni ngala micho na sangi na ke pa mutu ba pesinga te mais mama na penser na nga 9 mois na libumu na vanda na mwana opasi te mwana fona sungai tonga sunginga nga pena na devoir mo fona ça en verrier ozo comprendre c'est l'échange to sala ni échange siko mabe wana eza wapi to sala honnête mwana mai mangambolo bazo ebate mamsu to na sa moyi ndezo sala biloko wana mais na ebiso eloko ya solo nga na etokutanaka donc na mukuse kaka to ebeska tokutanaka c'est ça donc ba Jésus ozo kosa na ngai mama ine neti nga vraiment
nga vraiment ne naza boye na éducation na nango maman aboti nga eza lokwa nga na kolinga maman oya boti ye maman aboti aza maman na nga maman wana o ya ko elinga wana aza na bana na ye misusu donc mona te ke asa maman te e bana na te wana eza maman wana to benge mobali to mwasi maman na to benge mobali to mwasi bino de boye na art dramatique boye pona obebisela bato réputation eza babino mais oliaka mbila te na santé tambilo ke na lukani lokola biso toza pona obebisa yo longwa na kolongwa te parce que eza mosala nga métier na nga na papa moninga naza aligné ya baprésident mbali osombo naza aligné wana biso bagénération lokoso nazoloba na mutu nyonso ozoloba parce que eza émission ozoloba parce que eza émission mais lelo oyo bamama wana ozoloba ke babato mabe nga naza naomona ta eloko mote kopousse nga na benga bo mabe toyokana yebisanga nde yango depa linga mama kufa na bapapa baartiste oyo yebisanga cardinal namoni kande komo matepa cardinal makasi cardinal akomi komatisa kanda makasi nafingi bamama te nazoloba ndenge bamama bosala bongo eza mabe sake baosala po babebisa génération na biso elongi ya jésus bango bafingisa biso ce n'est pas bien bajeune fille baza na bapoto oluka bolingi base bapoto baza na bango wana boluka ok ça va toyokani comme toyokani elongi ya jésus toyokani elongi ya jésus toyokani nayoki bino nayoki cardinal nayoki elongi ya jésus bongo papa Nicolas balinga bana mikio na basi ozo c'est compliqué papa monde eza boye nenta baliaka nde biso pe tokende ake na gauche aller na droite ntaba ndebe biso tokende monde ok na profiter kopesa président Ramsès Mbote directement na Angola esika zali na voyage tamoni pe na pesa vraiment bon séjour aussi kozali mon président nazongi lisusu pas ya ba invité na ngai nazongi lisusu pas ba invité na ngai sans oublier Ige Sadi Salibandia sagesse balobi muta filma nzambe ye a Jésus te me ya nzambe akiti aya ko filmer ba commando ba niko bango nyonso tout en tout cas ba mbote belé siko zwami nazongi bandeko langa na plateau tozali cardinal yo vraiment zo confirmer oza vraiment convaincu na nyonso tout yo za d'accord yo eza sans intérêt pour na bien matérialité mais bolingo donc maman mosoka yene à 60 ans cardinal na memoto kende poto yo so comme na poto kuno balukela maman na te pendant à 60 ans na balukela ndenge ni maman na balukela ndenge ni mutu azuli kanisi bien mamsunga la fa na kino na ebene no ke poto te mamsu azuinga benga na poto asunginga pesinga ndako na vani ne mama nanga likanisa ko balukele ko uta wapi omoni biso yango tozanga ba place ebele biso ba congolais parce que mutema malabu na ingratitude tozana ngwana kozala ngra na mutu o a servir yo bolamu mama ono zo benga 60 kedata na 100 ans asa mwasi soki ke lola penser na ngai ne na vani na ba souffrance to mona na kino abengi singai mama na otano ne loka liboso volonté o ya zaki na ona souci wana ko bengi sanga na sala pene wana siko na kolongwana ba intérêt ya zolo ba o ki mama ki nini te na tana bolingwana ngape fana zo kusele bolingo la bolingo na zo kusesa ni ezaka bolingo ngape na zo kusele bolingo na lingi epe na lingi epe na opese bolingo donc to lo bandengo zana yo conseil nozo pesa ba comédien ngo wana bandeko na biso mibali baza na bango d'accord na nyonso to ekoma mama na pesi bon conseil te bozo minduki bobo na bino te na pesi bon pe conseil te boko traba banki bo ibambongo te soke yelio saisir opportunité so pe elio te ko lukango te zelango ekoya konsenga na pesi bango ngwana mais to lo bateke o eza mabe elonga na hotel melandi ko lobake o ko linga mama 60 ya nini eza lisumu lisumu te balakisanga esika ni na verset bible comment eza lisumu ata kuna bible te na réalité bo to lo banon batu jeune garçon ni to artiste ni to ka akenda poto alinga mukolo akufa mais biso to lingi ba jeune ba aussi sa biso ka ba jeune fille ya zolo balobana to tanga ba kombo na o tanga ba kombo ka siko o ba kufika pour la jeune fille cardinal wana eza ba secret na off koko bomba ngo eza ba blom si otanga te oya betsa mabakula bandeko basi bisika musu basi bazwami en tout cas rozala passe makasi elongi ya Jésus donc yo ndenge ozawana opesi biso ba parcours na yo na nzimi te ke osalaka à part théâtre na aux entreprises moko to yo osalaka lelo vraiment Sandrine Gibende azana yaya na emoko boy donc
Pour na préciser bien yaya te mais maman na ye moko boye abengi non gibende na zawa na ba bien nanga nde na landaka théâtre na bino na sepeleka na elongi ya Jésus malgré tout aza mwana pa nanga menga na lingika elongi ya Jésus nazotinda mbongo la ngai ou bien nazoya Kishasa na ye kobala elongi ya Jésus na kende na ye poto okoboya obi okonzima po cardinal alobi ke bokutanaka. En tout cas question eza malamu Sandri Dibendi na pesi ba mbote siko zali ba bizu ya trop na yebi ke tango Holanda okomona mbote na pesi yo. Premièrement na nous olobi nini mama ine to na mama ine sta na landi olobi ke mama ya ba Sandrine. Maman ya Sandrine ngana obana non ndeni ngana linga. Maman ya Sandrine nazana maman aboti Sandrine. To ata maman leki na ye to azana ça donc quant à moi état que bantou état que chrétien na banga nzambe. Je parle nazolo bango devant Dieu. Nako sala ngoti. Malamu mambongo wana. Soko yana ayona ngo apesa ngana ba faire mususu. Na sala na akabela ngana nga ferme ya ninga bolingo. En tout cas na sonja ba mama te. Na ndenga mabete na respecta ba mama mingi po ba mama bango baza bato ba membiso na libumba ba membiso na mokili na kolinga te bolumbu ya mama ngana mona yango eza donc nota la lelote nota la lelote nota la lobby nota la venir nanga mama na eza kwa la différence ya ba o ya ba la mikio zo mona na ya mama wana différence ya moni to te nesko la différence ya bisanga ngai no ngai ya bisanga la différence na différence eza nini différence wana mutako mutuna eza mama Inès. Ok, merci. Merci, Elonga Jésus. Naza contre bino. Donc maman mukolo eza kobebisa réputation. Sikoyo mutu abomi mutu na kolinga maman mukolo na salisu. Nyon surtout eza lisumu ngo Ok, merci na bandeko na somi balé bazali awa cardinal na elongi ya Jésus. Vraiment merci na invitation na bino na ndenge bo respecta ki koya awa. Yango tozo sila pa to kufa pa ma. Mais aussi la yango papa. Tozo sila pe pour la presse. Ozo boya kozwa vérité ozo boya. Tant les gens qui causent la maman sa vérité, yo so boya vérité, on so kufa. Parce que yo mondo so sa arbo, en réception le retour bi to galer. Ça ya pesa on tenga pesa ngelo. Ngaza ba relation. Naza véhiculé. Ya. C'est notre maman mutuka. Mutuko bwa ki mutu apeso ketch ndo benga mutu. Ketch, ezo sunga ngai na émission Cardinal na Jésus to beba te na kanisa batu o bakolanda émission na biso eza ba misusu bazwi ba réponse na bango. Cardinal azana est d'accord. Ye azana est prêt na nyonso tout. O ba Monique azana est prêt, aza prête plutôt. Cardinal azana est. Na ko pesa numéro. Maman na pesa. Et pas ya Jésus pe yepe nenga zawana en tout cas aboyi nae abe pa nae esimba te soka bimina mama ya mukolo za lokola abimina mama na ye donc mama aya sunga mama AVC na chambre so apesa ba matériel banini wana ça va mais ya bolingo na mama mukolo ko pesa ba matériel de ça va désolé oui o sunga ende ça ne va pas soutenir là ça va mais na soutenir ça va pour na sunga ça ne va pas non là c'est pas bien to komi na suka ya émission na biso to komi na suka ya émission na biso na kanisa bozubi ya nona bino donc a ezaki matata soko sali pe moins derrière dégâts oko bima batu ba bunda donc et osimba te en tout cas bande ko na biso ba comédien ya mibali surtout bo sala effort wana bo sala effort eza pasi na côté li mutu te na pesi tort te na pesi raison te mais eza vraiment pasi na façon bozo tambola to komi na suka ya émission na biso na kopesa cardinal maloba opesa ne fiske 2 personnes mbote po toza susu na taya mulai te opesa 2 personnes mbote osala quand même bien na bayo bakolanda yo. Ça va, merci maman, mais modèle na mona maloba mo lobi na suka ndeka nde salinga peka na miko benda ngusundam na lobela ngo pe susu muke maman yo za pour ye to za pour ngai na lobi ke na za pour mutu te
Mais ce qu'on passe sur ce Nazana parce que tozo mona tant to lobeli sujet o tozo tambola tozo mona ndenge ba comédien bazo vivre toza pe na bandeko na biso na bapoto bazo benga bazo pesa biso ba remarque nde makambo ezoleka awa no ba comédien ba komi boye ba vi bazo tamsa ki gigolo eza bien donc maman nde bencha biso boye ozaino pour ye naza pour mututé naza pour mututé nga naza na katikati na lobi bien ke na pesi raison pas ya mututé torpe et pas ya mututé o nga zaki na besoin nazong sa réponse na ba question ya batu o ba posaki c'est tout. Alors pesi langa 2 personnes mbote po to komi déjà na suka ça va na pesi no ya liboso ba mama nyonso na linga bino makasi na pesi bino mbote na linga bino wana zo provoquer Jésus to bendi émission te mena lobi ko zo provoquer Jésus ye ba pesa ba oya ye nga na pesi wa nga po ba nde ba sala biso ba mama nyonso na pesi bino mbote partout bozali na pesi no mbote na pesi Tilis mbote artiste na biso moko pe ya Volcan Ramses na pesi Emma mbote moko pe ya biso ya groupe Volcan Ramses na pesi Ige Sadisa Libanza Sagesse Salam ye mutasimbi bilili na pesi pe grand frère Paul Précasse Kasonga partir à Londres ba salam vient na ngamoko mauvais que j'aime beaucoup moi ciné maman Brigitte moi nana Liboso Bricasse moi nana Mibale Ordina moi nana Misatou j'ai tout je vous salue je vous embrasse je vous aime tellement merci cardinal merci vraiment beaucoup na bambote na yo na kanisa ba koyamba maboko Mibale elongi ya Jésus yo posa na moi 2 personnes habite 2 personnes y ça débordé quelques personnes on peut ça bangombote ouais na lina sulunika eloko en tout cas na biso ba yaya oyo to bani na ba bulo nzela moko toza na beat o to ela mondo soki oya pona olinga ba mama mikolo courage mais biso to ya na beat lobby to benga malora ba papa masumu toza lora ba phénomène sobe toza la mikolo wana ndenge bazali toza l'exemplaire parce que toza ba éducateur à masse donc on a encore le bayangwana mbote nanga na pesi et pas la Porsche moi simoro ya mbinga ya mwindu na Belgique Nounou Clarence na pesi ba mbote zali na bébé na biso ba gros bisous na pesi mbote en direct de les États-Unis Trésor Mangasa na pesi ba mbote siko zali na États-Unis kuna ba mbote belé ma sœur que j'aime beaucoup hein il y a vraiment les gars na Western zo kodo yo Florence Kambu yo ya lingala longo la chapeau na lunettes ya tinda nga na Western kende cousine nga tinda nga kende zo code na Western merci vraiment en tout cas Trésor Mangasa en direct de l'États-Unis na zongelo lisusu en tout cas merci pour te na o sala kinanga okundisa mbongo pesa ngelo pesa nga na kundaka mama nanga kitoko sans oublier la charmante Espérance Ebongo acheter la congolaise en tout cas maman merci na ozo sala kati na ngai ozo sala ya mingi ba soutien na yo vraiment na ba courage na yo en tout cas oza maman moko spécial sans oublier Ige Sadisa Libandia Sagesse a filma muta filma kokuta na ya Nzambe na Moïse kola ngoma ta Moïse akenda kozwa 10 commandements muta filma ke zaki wana esika oto zali cadre oto zali muta yambi biso l'artiste est Saint-Pierre Roger donc motema ya maman Nanette Kindu en tout cas merci vraiment la soutien donc on est de même morale tous arrêter le roi ba misusu ba gigolo pa ba désespéré moi bo na vie OK omoni siko tanga obora mabanga wana namoni ekomi koya lisusu namoni ekomi koya ekomi koza ngaka sa écoute obora ba maman te mawaki ba maman mon frère comme yo kano sonte balaka dongo na sonite on est ensemble au moins que wazo continue toujours provoquer na regrettera pas vrai que son homme repose en paix mère maloi d'ailleurs so mère wana zalaka na nokanele ni na kendele poto na ebiso vérité na la piso nangana zona famille ayana art aluka continue ko inda ayana beat mo rapport lunga ba maman mikolo to pesa ba maman na valeur to pesa maman na respect hein ba jeune fille baza en tout cas ba sœur ina nga photo ba maman na pesa bino ba maman Inès après awa to ke va na matonge mère mo bomba biso ayebi ezoyinda donc cardinal na Jésus eza somo makasi awa ezoyinda en tout cas na pesi ba mbote nange ebele na HD la congolaise Espérance Ebongo balobi liboko epesaka bakataka te moto apesaka yo nto kotia embeli na motema te mpo soki akufi ozangi Jean-Jacques Diabé loba mbote ebele sans oublier artiste
Saint-Pi Roger motema ya mama Nenette Kindu napesi bino bambote ebele donc ye aza le grand décorateur o nyonso to kozala ngo besoin o basalelo ba art moko mystique et pas ya Saint-Pi Roger ozanango o manquer loko mon côté. En tout cas, na pesi mbote na ngai makasi na bandeko na ngai nyonso to baza na Brazzaville, famille Sangolo Mobimba et famille Mudiandambu, sans oublier famille Luzaïs Mobimba na Belgique, famille Mundebo. Na pesi bino bambote belé na lingi bino vraiment mingi. Libandia sagesse balobi ige sadisa a filma mutatika ko filmer la défaut do bambote na yo. Et là, parce que le réalisateur c'est mon président, Ramsès et Kombo Mangoto Joseph, dans Angola. Na peso bambote belé ba séjour non na peso bambote belé ko ba bon séjour kuna vraiment o pesa bande ko la biso pe baza kuna mbote tan ko landa biso en tout cas la pesi mbote na bande ko la biso nyonso ba o nyonso tout ba o nyonso ba landaka émission la biso na pesi mino bambote belé bye. On embrasse tout le moment.